Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi bandeko na ngai, bayeba ngai, deuxième famille na nga, ma famille du cœur. Bino baye bolingaka ngai, bino baye bodisposaka temps na bino mpona kotala to mpe mpona koyoka ngai. Tala bake, allo, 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 bonjour. Bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi préparons pour le mariage. Ensemble, souvent maman Elia Nitu. Bolanda mateya ya maman Eliane Nitu. Eh bwema VIP muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boa malamu. Ah, bino ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Merci beaucoup na ba abonné na nga nyonso. Merci beaucoup na bino oyo botalaka nga bozali pe abonné te. Mais soki nano s'abonné te, nakosenga na yo osabonné na Eliane Nitu TV. Ofini mbala liboso osabonné, mbala ya mibale ofini na cloche ya notification. Soki ofini yango, à chaque fois video ya sika ekokota, yango ekolela tintintin tintintin, elaki soki maman Eliane Nitu akotisi video ya sika. Merci mingi na bino oyo boza ko partager. Merci pona ba appel na bino. Merci pona ba encouragement na bino. Merci pona soutien na bino. Merci pona ba cadeau na bino. En tout cas, nayebi te so na koloba ndenge nini. Aïe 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 aïe, les mots me manquent. Ah ah, maloba kutu ezosila nga. Nazoyeba te so nayebisa bino nini. Napesi bino kaka merci. Merci kaka nde napesi bino. Deuxième mama na bino. Merci parce que bo adopta ngai. Bana na nga ba adopta ngai. Eh! Ata bacola nga nazanga mama eh. Mama na nga Alisi Ndombele. Ah, ah, mama na nga Alisi Ndombele. Oh, deuxième mama na bino nyonso te. Mon fils Olivier Esele. Fiston na nga. Mikolo ebele boye bongo na mama. Mama ti, ningisa mobali na yo te. Loba nde mikolo obengi mama te boye ndenge nini. Mon fils me manque, hein. Eh, nakoloba boye ba mama bokilo baza mabe. Mama ti eh. Naza na posa nayoka mongongo ya mwana nga mobali, s'il te plaît. Na besoin nayoka mwana nga mobali. Mon fils Olivier Esele, na posa koyoka mongongo na ye. Na ye tosolola nde tomesanaka kosolola nga na bino tokutanaka kaka boye. Bokomela komela nga na clavier nde bomesana kokoma tuko wazima fio tiengeye. Oui mama, ça va bien, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Femme de promesse, mikolo oyo obungi, nazomona femme de promesse te. Nazoyeba te soki aki Congo e soki ape Cameroun soki aki ape, nazoyeba position ya femme de promesse te. Ma Titi l'Angolaise, la fille de ma mère, te où oza? Ma Titi l'Angolaise, la fille de ma mère, ya Beya Zakari Tulomba, ya ngai ya pasi pe ya bisengo, la mamie la plus stylée. Mama Eugénie Mongai, wana poumon. Aha, bayeba ngai, baye balingaka ngai, bango wana. Oh, naza koyebisa bino, ata natangi kombo na yo te, oyebi ke oza yanga. Soki oza yanga, olingaka nga, tiaka na commentaire ke mama Nitu, nga mpe naza ya yo. Esalaka kaka bien, esalaka wow. Ya na otanga na bacommentaire, nakomona ke ah, mama Chantal Kile akommentaki e nakotala ba ya Marie Paul Lumbu akommentaki, mwasi ya bato ya papa Jacques Chimpanze, peselanga Antony Chimpanze babizu na bokamata babizu. Naza na masolo koswala na bino, pasi mawa mpo na mibali ya lelo. Nayebi te so bazalaka ndenge nini. Mpo na nini koprofite na faiblesse ya moninga? Mpo na nini konyokola motema ya mwana ya moninga? Lelo eza makambo ya mibali, lelo eza nde lelo. Mibali, mibali, nabeleli bino mibali, mpo na nini bolingaka konyokola? Pourquoi vous détruisez la vie des autres? Mpo na nini bozalaka boye? Eza na mwana mobali moko anyokoli motema ya mwana na nga moko ya mwasi na ndenge akosakana te. Mwana abengi, azolela: "Ma deuxième mama, ma deuxième mama." Mwana yango mpe mosika na Londres. Nayebi kaka mwana lipeka yango wana alalaka kosala nini, olela mama na bango soki ama ya miso nyonso kaka. Mpo na nini mibali baprofiteur? Mibali bolingi koprofite na bana ya bato. So okuti mwana ya moto asi aboti bana mibale, aza na mobali te, ntango koya linga ye, vanda na ye malamu, koyaka mpona koprofite te. Mwana mobali oyo na Londres, makambo asali mwana na ngai na ya mwasi Tatiana. Mwana mobali, makambo asali Tatiana na ngai esali nga mpasi. Tant que deuxième mama, nayoki mpasi. Yango naye koyebisa mibali oyo bozotala ngai. Mpo na nini bozalaka motema mabe boye? Okuti mwana aza na oyo aye bana mibale, okuti ke makambo ya bolingo na ye esimba nango te na bamibali ya liboso azalaki na bango, yo oye na kati ya vie na ye, me pesa ye kimia oyo mobali bamibali lelo bapesaki ye te, okoki kopesa ye yango te. Mpo na nini mibali lelo bakoma kolinga kaka mbongo ya basi? Pourquoi? Mpo na nini bokoma kolinga kaka mbongo ya basi? Me yebango ke mbongo oza kolia mpo na bapropre intérêt na yo, mbongo oza koescroke moto azokende mosala, aza kosouffrir na malili ya Londres ezala makasi koleka malili ya France. Azwi bana na ye, atiki bango, ake mosala, ake kosala mosala, yo escroke ye mbongo na ye. Ah, tout se paye ici ba, watandela okofuta. Ye na mwana moko ya mobali moko na Londres, tonton moko na Londres aescroke Tatiana, ayibi Tatiana. Boyebi ke bana basi mingi soki akute na mwana mobali, surtout mwana mwasi aboti bana mibale na mibali mibale, aza nanuka na 30 ans, avandi 2 ans ye moko sa mobali, mibali mpe mikolo bakoma pasi. 2 ans aa na mobali te, aza na 30 ans, aboti bana mibale, mwana moko ya Pierre, mwana moko ya Jean. Mobali oyo ya misato, Mark, oyo aye kolinga ye, oyo akuti na bana mibale, ye mpe banda kolelela ye: mobali oyo tozalaki na ye, tala asalaki nga boye, tala asalaki nga boye, tala asalaki. Ntango napesaka bino baemission, boyokaka to boyokaka te? Nalobaka na bino nini? Soki oza na kobetela ye mabe oyo mobali mosusu asala yo te, mabe ya ex babetela yango nouveau venu te. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Bana na ngai, kobetela te mobali aye siko, banda kobetela ye pasi oyo mobali mosusu banda ye mpe banda koprofite na nsima ya wana. Mwana mobali oye koescroke Tatiana na ngai, naza deuxième mama ya bana, akuti moninga na bana ne mibale, akendaka mosala na ye, azwaka mo mbongo ya bana na ye, ayibi ye mbongo valeur ya 5000 euros, ayibi mbongo na kati ya ndako, akimi tula musi azazaki. Bokoki koimagine, kokoki kozwa mbongo ya motu boyibi, obimi okei nango. Bango bafutaka bango na semaine, mbongo aza kozwa, mwana azobomba mbongo na ye, aza kozwa, azobomba. Ye sikoyo angaki aimpressionne mobali, alakisaki etala naza na nini, naza na mbongo. Alingi mobali sika ana bana mibale, alingi akanga mobali wana asa makolo na ye, kende alakisa ye ata mbongo, asala nini, alinganga mingi lokola ye mobali aa na bamoyen te, alinganga ata mpo na mbongo, tosala nini, tovanda. Yango naza kobeta sete na bana na ngai, mes enfants, mes filles, basombaka bolingo na mbongo te. L'amour, c'est le cœur. Kosomba bolingo na mbongo te. Mobali soko alingi, aza na besoin mbongo na yo te. Mobali oyo alinga mpe mwasi, mobali ya malongo azwaka mbongo ya mwasi te. Mobali ya solo akendaka koluka mpo ayela mwasi. Mobali ya solo azwaka mbongo ya mwasi te. Oyo ya solo solo alukaka mpona ayela mwasi na ye. Mobali nde fa aluka mpo abokola mwasi. Ekóma tout le contraire, bana basi bakóma désespéré. Oza kaka na 30 ans, ata oboti bana mibale, il y a toujours de l'espoir. Mibali obotaki na bango, ntango mosusu baza mibali ya vie na yo te, eza pointure na yo te. Mama, pointure na yo ekoya kaka. Bolakisaka mibali mbongo te. Mobali balakisaki mbongo te. Ozwi mbongo na yo, obomba te. Mwana mobali oyo na Londres, Mark, ayibi Tatiana 5000 na mbongo na biso, na bapound nabosani, me na mbongo na biso valeur ya 5000 euros. Mpo na nini? Parce que Tatiana aza kosomba bolingo na mbongo. Basombaka bolingo na mbongo te. Mibali bazalaka aza na mbongo, otali mwasi, mobali ake kolinga bi ndenge elingi mwasi ya bo, parce que motema na ye etuti, motema etuti na mwasi wana, elingi ye oyo elingi, motema etuti na mwasi wana. L'amour, c'est le cœur. Ezalaka motema, ezalaka mbongo te. Basombaka bolingo na mbongo te. Mwasi kosombaka bolingo na mbongo te, eza erreur grave. Tatiana ayebisi ngai bi: mama, mobali asalaka te. Ndenge navandaka na ye, namoniki na si naboti bana mibale, navandaka na mobali oyo. Ntango mosusu tobokola na ye bana, mpe nakoki ntango mosusu kobotele mpe mwana, tobokola bana, navanda, parce que naza nanu jeune. Nabotaki mwana na ngai liboso na 24 ans, naboti mwana mibale na 26 ans, na 28 ans tokabwani na mobali. Lelo naza na 30 ans, navandi 2 ans sa mobali, nayaki na mposa kozala na mobali. Yango ntango Mark ayaki, nafungolelaki Mark porte, nafungoleli motema. Yo ofungolelaki motema, ye sikoyo afungolelaki nini? Matoi, monoko to zolo? Afungolele motema, bolingo, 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 bolingo. Mbongo bafutaka bango chaque semaine, abombaka, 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 abombaka na baéconomies na ye, bambongo ndenge ezalaka kaka. Alakisi ye place atiaka mbongo: "Tala mbongo na ngai natiaka awa." Mark amoni mbongo, ebeti ye motema, 5000 € na bapound na wana. Bosani, ayebisaki nga balivre sterling, na bosani, apesanga kaka eza na valeur ya 5000. Motema etuti, amoni mbongo, ebeti ye motema, akomi kaka: "Ah, namonaki elamba mo boye, chemise moko ya bien, namonaki boye." Yo mwana mwasi, oza na mwana moke boye na 30 ans, eloko nini obandi kosomela mobali bilamba? Bino nyonso bozotalanga, bajeune, ozosombela mobali bilamba mpo na nini? Ye nde faut asombela yo. Okoki kosombela mobali chemise, oui, cadeau d'anniversaire, na occasion, eloko moko boye, mais eza te mobali abanda kosenga yo mbongo mpo amoni oza na mbongo, obandi kopesa ye mbongo. Naza koyebisa kaka mpo na Tatiana te, naza koteya bajeune fille na nga, ata bino mpe bamama, basombaka bolingo na mbongo te. Bagigolo baza ebele, baza ebele. Alobi mama amisalaki meme lokola asalaka te, aza kaka na kati ya ndako, tozalaka na ye, ngai nakendaka mosala, ye atikalaka, azoaider ngai mpe kokende kotika bana, kozwa bana, kozonga, tusa. Mama, nazonga mokolo mosusu, mbongo na nga eza te. Telefone akangi. Tatiana na Londres aza kolela, mobali akimi na 5000. Mobali, koma kokozala motema ya boyiba mwasi mbongo? Motema ndenge nini oyo? Ozwi mpe mbongo, obimi, okei, ozwi mpe telefone, okangi. Mokolo bokutana ata na nzela, okoloba nini? Nani ayibaki? Mpo bozalaka ya bino mibale, okosaki moto ako mpe okimi na yo, okei, ovandi mpe te moke na yo, telefone okangi, numero ya telefone ochange, na WhatsApp azomona yo te, na Facebook azomona yo te. Na Poto oyo, mboko ya pasi, malili, moi, mbula, okoyiba moninga mbongo ya solo wana? Bozala mayele. Eloko wana kobenda kaka matoi, naza kobeta sete ndenge balobaka, basombaka bolingo na mbongo te. Tika mobali asomba bolingo epai ya mwasi na mbongo, mais yo mwasi kosomba epai ya mobali te. Ata oboti bana misato, ata oboti bana mine, soki oza mwasi otanga mobali, okobala, mobali na yo akoya, mobali na yo akoya. Kozala jamais désespéré na vie. Bazobala basi baza na bana 5, 6, alliance mpe alati na mosapi, alati mpe robe apembe ya kimobange. Ebongo yo oza nanu jeune, 30 ans. Mark, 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 komo kokosala boye nyonso? Mpe foti na yo, Tatiana, olakisaki ye mbongo place obombaka. Mpo na nini? Mpona ozosomba bolingo. Bana na ngai bozotala ngai, deuxième mama na bino azoba na bino, bosombaka na bino bolingo na mbongo te. Kolakisaka mobali mbongo te. Soki ozolakisa mobali mbongo, azomona kozoflatter ye na mbongo. Lambela ye biloko ya kolia, soki asisi kolia, estomac ekobroyer yango, ekobroyer yango, ekokende na cabinet, pan ekobima nango, mais espèce boye kopesa ye te. Kopesaka mobali mbongo te, eza erreur grave. Ezaki mobali, bozala na kati ya ndako moko, baproblème ezali, otaliki awa, defisa ye kuta te ya kodefisa, kokabela ye te, defisa, alobaki na defisi, soki ozwi, zongisela nga. Ntango mosusu mpa kozongisa na ye te, mais yo tia ye kaka na motu ke odefisi ye. Salisa moto oyo abala yo, apesela yo mbongo, bovandaka na kati ya ndako moko, moto akosalisa ye wana. Système ayaka tovanda, aza mobali, akosalisa te na flatter ya mona ngai naza na mbongo te. Mbongo ekosila, soki mbongo eza te, akokende na ye. Mpo soki ozosomela mbongo, mokolo mbongo oyo ozala te, akokende kaka, akende luka mosusu oyo aza na mbongo. Ya mete na ngai na Toulouse, je te fais de gros bisous. Bino bato boza na kati ya baeglise, boconseillaka bajeune fille, mama Lanu Zubu, bino bato ya baeglise, boconseillaka bajeune batika kosomba bolingo na mbongo. Mama Lisi Ndombele, bokonseyaka bajeune bino moto bana ya milieu église, batika kosombaka mibali na mbongo. Ma Titi l'Angolaise, communauté wana conseiller bango basombaka mibali te o mobali basombaka ye te. Tika mobali alinga yo. Soki ozosomba mobali, mobali akomonela yo, mobali akosakanela yo. Soki ozosomela mbongo, amonaka oyo taba pe asakana no ndenge alingi. Kosombela mbongo te, tika ye nde asomba yo. Kozala bizaleli wana te, kozala mpe désespéré te, komosombela ye bachemise mabe, osombela ye bapantalon mabe te. Oyo ya yo aza na kati ya ndako, bovandaka mwasi na mobali. Mobali oyo ya yo moko, kosalela ye makambo ya bongo eza normal, aza mobali ya honore, abali yo. Mais oyo kaka système ayaka tovanda, oyo tala nde okutana moyibi ya marke, ayibi yo, okozwa su mosusu, okotya susu na ndako, akoyiba yo lisusu. Nazobenda bana na nga matoi, bino nyonso bozotala nga. Basombaka bolingo na mbongo te, kosomba mobali te. Ye asomba yo, mais yo kosomba ye te. Mibali mingi bamiyibi, baescrocs. Botala ata Martin, mwasi na ye apesaki ye mbongo. Tokozwaka exemple, tosala so nini? Mwasi ya Martin apesaki Martin mbongo. Martin, $600 na nga yango oyo, 600 euro, salelanga mwa quelque course kuna epai okei. Grande sœur ya mwasi mpe apesi mpe 400 na ye, salelanga bacourse epai okei. Martin akamati mbongo, ake kolia na Priska. Toloba te, eza nini? Kimoyibi, escroquerie. Azwi mbongo, ake kolia na Priska, eza moyibi ti. Eloko nyonso so bakabeli to ozwi yango na absence ya kolo nango, eza oyibi yango. Mibali ebele, omona mwasi abengisi na poto, lobilobi akimi. Boyokaka maso tobetelaka bino ti. Mwasi abengisi na poto, nzoka alingaki na ye te, ake na oyo ya motema na, ayibi yo susu mbongo, aescroquer yo, ake kobengisa mwasi na ye oyo ye alingaka. Bino bamama oyo bolingaka kokotisa mibali na ndako, baescrocs. Yo okanisaka kozala azaka na yo, azaka na yo te. Aya na basi ebele, ayaka mpa na yo, alali, akei, ake kuna, alali, akei, ake kuna, alali. Boza ata 4, azoshina-shina bino, awabeta bino dada dada dada, aoshinashina bino. Kolakisaka mobali mbongo te, akoshina yo soki alingi yo te. Mobali oyo boza marié na kati ya ndako ya libala, abala yo, oui, ça va. Mobali ya système ayaka tovanda, kolakisa mbongo te. Garantie eza nini? Akoyiba mbongo na kokima, kokende. Soki mobali aza na galère, koloba te keloko aza na position de faiblesse boye, aza na galère, nalakisa mbongo mpo alinganga. Fausse affaire. Okosimba moto, okolela lokola Tatiana azolela, okobenga nga na mai ya miso ndenge Tatiana asali. Sikoyo neti nga mameli yani nga vanda na Paris, ah, nakende olandela marke wapi? Nayebi ye ni dada ni def, nayebi marke te, mais motema mpasi mpo escroquer mwana na nga, mpo Tatiana c'est ma deux, naza deuxième mama na ye. Motema mpasi, mwana azolela. Bagarçon ebele baza maboko milai, bamiyibi, miyibi. Soki asa amoni mwasi alingi ye makasi, akomi kaka: "Est ce que tu peux me donner? Est ce que tu peux me donner? Est ce que tu peux m'emprunter? Est ce que tu peux, tu peux, tu peux, tu peux?" Pesanga nano ata mwa 200 wana ya nazongisela oyo, po mo nde nakoki mare aobela boye nga na bakope nanga, kope ezalaka su te. Mosala koescroquaka kaka. Omona mobali kitoko, alati kitoko, abeti mpe lufwila bien koleka kutu ya défunt nani de baba, bien lufwila, escroc. Na faute ya nani? Na faute ya basi. Pourquoi? Parce que mobali aye, okomi kolengalenga, okomi olengalenga, ozomona soki na rater chance oyo, nakozwa susu te, soki na rater mo te. Les hommes, y en a plein. Okutana kaka na oyo yo Nzambe abongiselaki yo. Oyo ozolengela wana aza ya yo te, oyo ozopesa mbongo wana aza ya yo te. Oyo Nzambe abongiselaki yo akoya, akobala yo, akopesa yo kimia, akopesa yo kimia na yo, kozala na kobanga te. Bozwa mayele, bana na ngai, bozwa mayele, bandeko na ngai ya basi. Mobali balakisaka ye cweke te. Surtout système ayaka tovanda copain copine, kolakisa te. Basombaka mpe bolingo na mbongo te, kosomba bolingo te. Bolingo eza nango naturel, basombaka yango te. Mobali nde fa asomba bolingo, atali mwasi abi e mwasi oyo mpenza ye mpenza fona apesaki mbongo mpo nazwa motema ne bien wana, ça va. Mais yo kosomba bolingo epai ya mobali te, wana nde tozoboya. Basi oyo basombaka bolingo na makasi, wana nde tozoboya. Mibali oyo basombaka bolingo, wana nde tozolinga. Tatiana, kanga motema. Mokili oyo eza moke. Ata na matanga okutana na Mark un jour, ata na feti moko okutana na Mark. Mais na metro nandimi te, parce que Mark asusu na ville oyo oza te. Ndenge ayibi Mark, akimi, ake kote mosusu, akoza pembeni na yo te, mpo ayebi kokokanga ye. Ifasa nini? Akende mosika. Ata omoni Mark après 5 ans, motema ekozala esi ekiti déjà, bokos'expliquer. Mais yo mbongo esali nini? Mbongo ekei. Bref, basombaka bolingo na mbongo te, bolakisaka mibali mbongo te. Soki nano ozwi mobali te, kanga motema, sambela Nzambe, akopesa yo, Nzambe akosunga yo. Zala mayele. Kandela bakiti vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anupeshaneni bana betu bonso. Bye bye.